na ba scandale belé na mboka na biso, je pense que na sala effort d'aller chercher vraiment des informations na moi ko approfondir moi analyse. Omoni tout ça exercice moi. Moi na wana na 11 ans. Bana 11 ans bazawak. Na classe. Na classe. Elle s'est retrouvée comment na kati orchestre BCBG. Réalité à vie à Kinshasa. Réalité à vie à Kinshasa. Parce que na kati réalité wana. Et l'homme soit ça les ala quitté, il fallait ba parents. To libota mo ba céder moi na bango il y a 11 ans. Na orchestre mon robot. Les seuls talents za ngo bobina. O ba para ba de. Ya bobina. Donc libota mo bimbe fallait miser. C'est ba ki liboto. À venir. Za décision ya maman na ina. Kasi yango na lobby. Papa na zaki na guerre. Yango na lobby. Te tozo kende, eza ba fait. Alors, moi na tango akoti na 11 ans. Makambo yeko banda na âge. Makambo o ya bimisa ka lobby ayeko zozemi na 15 ans. Ouais. Moi je vais utiliser les propos hein. Na ko utiliser ba propos onga na zone internet na munoko na yemoko na ba émission na ba sortie médiatique na enquête onga mona sali. Moi na yena 11 ans à côté orchestre. Famille est validée, maman validée. Qu'on se le dise, il n'y a aucune mère qui peut sacrifier sa fille de 11 ans dans le monde de la musique na biso lelo. To yebi monde wana. Les monde monta mususu ya kisi, tout le monde a teto yokaka. Les monde de sacrifice. 11 ans wana lelo tozo lo bilango lelo na scandale mususu. Et bon na 11 ans so akufa na podium. On avance. Na yeko yoka ke mwana na abotaki na 15 ans. Jibe mutabotaki na 15 ans. Mais bah yeko interpeller biso ke azwa diplôme avant, après aboti. Tant question wana zongi et pas ndeko na biso mwana tsuka. Comment ça se fait que ozwa ki na no diplôme après oboti? Alobi azwa diplôme na zemi. Ozwa ki diplôme na zemi ndenge nini? A présenta autodidacte. Zemi kota ki na 15 ans. Na ba zoba, na ba tomeli ba na Congo. Moi na 15 ans. Pour comme autodidacte, il faut ça surdouer. Donc au lekina mayele. Il faut choquer un professeur. Alors bah que classe où il y en a à jeunesse correspondre était tomatio classe. Bah matio classe bah monitor c'est trop. Il faut pas me cause na ki autodidacte. Parce qu'on a 15 ans autodidacte na zemi a eu diplôme. Mayele wane se développer ki ndenge nini so ki ya kota ki orchestre na 11 ans. C'est que na kati ya drum ya seguin. Baba fleur bazaki ko beta bilengi ya mama, ezaki na ba trigo na arithmétique na mathématique na ba racine carrée. Âge moyen ya kozwa examen d'état na Congo ezalaka 17 ans et demi mais âge nango clair ezalaka 18 ans. So le ki 18 ans bato ba komi ko doubler ou le ba nango Bernice Diogo. Soit au côté maternelle to primaire na retard. Côté wana il y a déjà des choses makambo ezo simbati. Donc nyonso nezanini totika la logique que au sala ki nga mabe. On a ça analyse mais jibaza wapi? La prison. La prison. On analyse nanga. Alors, tant où y est à l'obi que avant bota, ezaki zemi ya libosote, ezaki troisième. Bazaki kolongole kaka bazemi. Bazo longole bazemi. Nangina beta li solo mongo. Oyebi ba maman biso babala na ba 16 ans. Bandeko na biso belé na ba mamé belé ba hypocrite. Parce qu'aujourd'hui, on doit savoir qu'aujourd'hui, si JB a un problème, JB a des ennemis. Ces ennemis vont jouer sur les problèmes qui lui arrivent pour le clouer. Pareil pour Kofi. Pareil même pour Fali. Moi, quand Fali a un problème, il y a ses ennemis aussi. Ses joies, ses faiblesses. À un moment donné, il faut faire très attention à ce sujet. Dès que moi, si tu as un zonga, c'est sous mbongo à Kepoto. Et à mbongo na Chine. Pendant que ça mbongo, wana sikoza historique outil ce qu'on a quartier na baona barumbu. Famille ta ba yoki ke ba sombi lupango, ba noko ni ba komo uta ba mbanda kama komiko yako kita wana. Et sous les mers. Mama siliki mama saini, mama mutateka lupango. Mama mutateka lupango. Tant mama teki lupango, mwana ye, ba expliquer que na teki lupango. Ba libérer muke na ye, mais muke na ye wana akokai ko équilibrer ngote po vandi sango. Abandi ko sala ba vie na ye aye ko zemi. Tango azui zemi, jibe mpia na tourner aux États-Unis ou aye États-Unis. A komi na États-Unis. Atali ba danser zo nyonso ba komela lobité. Soki bo continuer na BCBG na ba chorégraphie, ba tibia na ba roti e ko bukana.
botikala boliambala botikala na neige bang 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 o abota mwana na Kinshasa kiai kiangani abi bango batiki bango potanga na zanga na mwana anyongi jibazongi mbongo lupango esili aboti tango aboti ba difficulté komi koya na minute to loba ana bébé à 3 mois ba difficulté siko tango komi koya seul appui aboti na nani entre guillemets to yebité seul appui ko beta calcul abi soki nazaki na mwana na ngana maboko mbongo papa ne abanda kotinda tulingana banda kobika mwa pepeni nango so botali ndeko wana ozo senti que moi stabilité moi pasieza moi kobota a perdre moi ba makila moi santé pe mbulu chiko pe zati koloze mi pe ma viokile prise asuke ezaki nini nazonga na kende ko récupérer mwana nanga pona continuer kozwa eza lokola biso ana poto obike yoso boti na moi si otikele mwana il faut que ndotika pension alimentaire to moi si so ayeko tikele mwana maka pension alimentaire isili banoko ebele bana poto basilika apwani pension alimentaire nazo pesa moi si nanga azola maka makoso pona ba gigolo. Nzoka, le fait d'abandonner l'enfant était aussi une bonne manière pour Jibé de récupérer ses responsabilités, d'éduquer son enfant dans les conforts où il y a l'ingaki. Comme ça, et écarté, na makambaluka bien avant. Et là, Kabola Gibango, to yébité. So, qui s'est dit a raison? Bah, tu es makati makambo point. Non, Zelana nunga nazo relaté dans l'histoire. Si quand on a zongi, abanda ko récupérer mwana, baboy ko pese mwana. Bah, il dit c'est otali mwana, ok. Anniversaire à mwana, elle était là. Otali mwana obimi, ok. So est à la paix moine. Bah après so peut transporter, relation za rasouté. Moi na za charge à bato mususu. Yo pe na zemi koto aussi au boti. Alors maintenant c'est là où maintenant elle revient pour dire que lelo na za na moine. Moi na za moine star. Bazongi selanga moine na wana est-ce que comme chantage. Wana ce ko yuza résumé, ya ba sortie médiatique na. Azo déplorer que batiki ba danseuse na poto pourtant ya za na mwana bakomi ko privé mwana bapesa ye mwana na ye batinda ye na poto abokola mwana na ye wana zolo ba mwana eno bana po ya 3 mois ye calcul siko eza nini ezake soka récupérer mwana ya JB pension ko banda kozwa na mutu ya mwana JB e ko permettre pe oyo ya uti ko bota abanda ko vivre sous couvert ya oyo ya